Nous sommes dans la commune d'Ungaba Fief de Papimwendé, jeune leader de Ensemble pour la République de Moïse Katumbi. Après avoir bien suivi la leçon, les disciples du jeune leader en descente sur terrain pour évangéliser l'idéologie de leur maître qui se résume à la volonté du peuple, la res publica de Chérubin Okende et le bien fondé de Ensemble pour la République de Moïse Katumbi. Mama, hey! Tell me so you're not going
Sawana, ba maman angaye, bilenge basse, libale, matondo pona bino pobeta maboko. Na pesi biso nyonso merci, na présence na biso awa na kati ta obisika. Totiki makamu na biso tumana ko sala, toye awa toye koyamba, maman na biso, je crois bien to solo la ki deja avant maman aya. Tu es bien na maman Zoé là, la présence na biso awa na base na biso yangaba. Toyo kaye ye pe to sa aza pe mituna aza pe mituna ko tuna biso biso pe to mituna ko tuna e boyete mama za awa to tele mi sa mama ape sa biso o a memela ki biso toyo ka mama di peuple volonté di peuple volonté di peuple mama bona esengote makasi makasi ko mona bino ba mama nanga ngaba oyamba bino ko yamba biso bana na bino ba ene sika o avana banda nyoso na zo representer equipe o na ena bango o azali papa dat ano ma petit banda biso elema mama boko pona ye na tambola na bango toujours mon côté elema na sepeli na makasi na kei na bino oyo nyosu boza na ngo posa bokoloba oyo kosenga na sloba na sala nga pe na kosala me na tiki na malobe pa kordo das yende azozala mama la boyete apa das na pesio mama bote lisusu bote na kanisi kiata na kotia wa bomoni longi na ngaya basango o kanisi kia na la rasho ti na rasho makasi Donc, si tu as ma maman, baza as la sac et bazali. Ba maman, Ba maman! Ba maman, Ba maman! Est-ce que tu as Zali? Zali! Zali, Penza! Zali! Allez, là, c'est bien, ma casse. Nenge, maman, baba, ou tu koloba? Na, ngaba. Tu koki koloba, fais comme que tu es ngaba, parce que tu as déjà ba ngaba. Bongo, te! Bongo! Malam. Tu es awa kosolola na base na biso ya quartier Lukulwa. Donc tamboli mo ba quartier pe mingi pe silike. Lelo to liyito to ndimaki ko ya kati na quartier o poto solola na ba mama to solola na ba papa to solola na ba bilenge o to zali Tu es tout solo la nini. Tu es tout solo la. Ma cambo est la volonté du peuple. Tu es tout solo la nini. Tu es tout solo la. Ma cambo est la. Ensemble pour la République. Volonté du peuple. Tant que tu es volonté du peuple, tu es au monde de copapi mwenze. Tant que tu es ensemble pour la République, tu es au monde de moi nanabino.
oh bobe nga na kombo Moïse Katumbi Tshapwe. Yangonde sale teto ya na mokola lelo ne sika o. Esengoza makasi parce que bolakisi biso bolingo wana. Boyambi biso penza lo rola bana na bino yangaba ya solo. Alors, na yango papi mwenze azanani peut-être bokumi tuna ba question ebele. Volonté du peuple ezanini. Ma question te recommi tout na peut-être entre biso na biso awa. Bianoko zala boye. Papi mwenze oyo ngai na bande ko bomoni ekipo to ye katakati na sika o ko représenter na mokola lelo. Ye o asana polo. C'est vrai asana biso te na sika o. Mais asana biso parce que philosophie na ye ya volonté du peuple nde biso to meme ngo katakati na sika o. Bongo te. Bongo. OK. Alors, aze lenge mobali lokola bilenge nyoso. Abotami pe nanga ba awa. Akoli pe nanga ba awa. Atangi pe ba kelasi. Eze evident ke bandeko msusu basa a ba yebiye. Ebele pe ba yuka kombo na eme ba mona ete. Likambute. Akoya ye moko kozala na biso la mikolo ezo ya kalamingi te. Yango yana la lubeki na biso ete. Na tindi bino bo kende nanu ko evangelize. Avanga moko na sala nini? Na kita na terrain. Bongo te? Bongo! Yango moni biso bana na eba soldat na eto ye na terrain. Po na ko planifiye terrain. Afin ke boye ina ye eza la malam. Papi mwen zafandi na ngaba. Na veni mbe. Nimero koko ki mamuke. Men na station cassette. Voilà. Eza bisiko ya afandi. Alors. Mwana na biso papi mwenze, yaya na biso papi mwenze, ndeko na biso papi mwenze. Andimaki a un certain moment donné, komona ndenge mboka na biso ezako kende. Ndenge ville na biso ya Kinshasa ezako tambola. Ndenge commune na biso ya Ngabe ezako tambola, alobi te. Na koyi kotika makambo tambola boyete, pendant ke ngana za elenge. Nazala makoki pe ako changer makambo. Bongo te? Bongo. Baloba ka ite bilenge de batu bazala bokazi. Ya ko changer makambo. Yango ya zwaki mokano wana. Ya kokota na politiki. Pona ko changer makambo. Malobi ete na rokene na politiki kaka boete. Na rokene na politiki kaka boete. Ni na komema ya sika na politiki oye zalate. Po ete makambo sala nini? E changer. Yango azwaki likanisi ya volonté du peuple. Volonté du peuple li koloba nini? Volonté du peuple li koloba tout simplement ba droit na ba devoir ya biso population to ba droit ya l'état na devoir ya biso population. Ba droit li koloba nini? Ngai na yo toza citoyen toza ba yo to fandi na ngaba. Okomona ndeko mususu akotambola na quartier. Matite etondi na lopangu na ye. Olie ape sa taba ndeko ba memaka na pusu. Ye akozwa bwaki yango na kanivo. Kanivo ebouche nzela. Wane za kosunga leta te. Bongo te? Bongo. Eske wane za mentalite obiso ba nangaba foto za nango? Yes. Alors. Wane za exemple ya liboso. Ba exemple eza ebele. O obiso tozo sala lelo tozo lobe la phénomène kuluna. Na quartier na biso na commune na biso yangaba lelo. Eza malamu te, eza banti valer. Eza mai o leta zo senga biso to sala te. Eza pe na makambo leta zo senga biso to sala nini? To sala yango. Asengi biso to kombo la balabala. Asengi biso to vivre bien. Asengi biso to viole ba droite. Yango o leta zo senga biso. Metangu biso to sala o leta zo senga biso. E senga lete leta pa sala o biso. Tozo senga leta asale la biso. Bongo te? Bongo. Alors, na kotuna mena question. Nini yo esengele ke leta asale la biso? Okomona ke leta fwa pe sa biso mai. Eske nangaba awa toza la maya malonga? Yeah. Eske toza la maya malonga? Yeah. Nangaba awa leta fwa pe sa biso kuran. Kuran malonga zali? Yeah. Na ye awa na konstate ke molile zali kure zate. Beko la malonga zali? Yeah. Beko le zate. Bana bazo tanga na ba kondisyon eza komplike. Alors que l'État, il faut faire sa biso makoki wana. Boko lo bake, non, to vota ki batu, we, fa ki ba kende ba lobe la biso pona makambo wana, oui. Batu wana bo vota ki, oui. Eza pe le londe nga na ye.
ningende ko papi monja tindi biso to ya lelo ebele pe ba yakia o toye bi pe bango ok panda population zo soufri panda population zo sanga mo mai mais bango bazo tonga banda ku bongo te bango bazo somba mituka bazo tambola mituka minene bazu ba vitre ba sali nini ba matisi mais papi monja no bité na ebi pasi ya peuple wana na ebi bana wana bana nanga ba mama nanga yanga ba wana ba bande ko nanga mibali yanga ba wana pasi yo baza komona yango abite nga ifona yana sa nini na changer makambo yango moniti na biso toye katika tesika o ko pesa bino message wana ko evangeliser ko loba ete ndeko papi mwenze yenda memeli biso philosophie wana ya volonté du peuple mais volonté du peuple wana ko construire sa kana niveau na emokote parce que yemoko akokokate balobaka na français on peut que composer avec les autres lisapimo ko soko la kamisu te bongote yango habite olien na fa nanga moko na volonté du peuple tikana kota na lisanga o babengi ensemble pour la république yande ko Moïse Katumbi chapo nanyo abosani ndeko Moïse Katumbi awa atombola musapi na ye azate ndeko Moïse Katumbi asali ebele na mboka o tango azalaki na Katanga a bougé makam a changé makam le lot le bela Katanga c'est parce que il y a eu un gouverneur au nom du Moïse Katumbi chapo o ya leka kiwana a balisé chemin a bongisi makambu le lot ba salarié kuna ba homa kozoba mbongo bien et na vision wana ya social onde ko Moïse Katumbi azalaka na yango nde papi mwenze nde ko na biso mwana na biso alabaki te ngai fona kota na lisanga wana na tambula elongo na mutu aza na vision malamu ya kozala ya kobongisa mboka oyo ya ko aider bande ko na biso na sekie de du social na mboka oyo yango na tina wana nde akendaki kokota na lisanga o babengi ensemble ya ndeko Moïse Katumbi chap yango maloba o to memela kibino lelo to memela mino maloba wana pona ko evangeliser ko senga bino pe lokola biso to ye awa na nzela ya ndeko Stéphane, tu as dit que tu as été bien opé, beaucoup adhéré librement, vraiment, na oeza na volonté du peuple, beaucoup s'adhéré librement, na oeza na mouvement, au babengi ensemble pour la République, yande ko Moïse Katumbi chapo. Ba mama Ba mama Est-ce que tu as ali? Alors, la République, l'idéologie sociale. Oh, mais le Moïse Katumbi a proposé pour la Kosunga, pour la Kosalisa, pour ça, il a été baqué là, c'est à la Malonga. Pour ça, il a été tous en maille à Malonga, tous en l'otili qui est à Malonga, tous en Makambo et Sengeli à Malonga, le Kola Batio va Sengeli pour prendre la bicycle à Malonga. Il y a un peu de bisou pour continuer à Makambouana. La Kosenga a peine à bisou, pour tous à Kaka et Sika Oyo, pour continuer à peine à Makambouana. Bon côté! Merci beaucoup. La CPLI n'a attention à Bino. Lelo, ngana lobi na kopesa pe bino maloba ndeko amonya ko kozana motuna moko akotuna par rapport ya makambo to lobi nesika oyo avant to le kana etape ya mibale oyo ya tina to ya ki nesika oyo na lasi to ko répondre bino bongote la volonté la volonté la volonté Moïse Katumbi président. Comme la maman Titi, la bande de maman 85 ans, ça le pomme. Nous avons fait sa passe, il y a parti la vie sur ton côté, ça va maï, maï et bima kate. Dans votre recette, on a papa vraiment sera reçu ma vie sur la malam ou mine courant. Il y a ma longue à la kate, n'est ici que autour de la vie sur mes bandes tombe au paysage. En tout cas, papa tika bisso de bisso fait au côté kaete. On a ça qui n'a rien. Merci. C'est présenté dans le magma. Na kanisi oyo mama lobi mama na bosi
Maman Titi, ouais, à lobby. Awa, tu as un problème, y'a maï, tu as un problème à courant. Y'a un moni à l'oba qui awa. Et que belé peut te voter qui bango balba inabiso que. Tu retiens la bino maï, tu retiens la bino l'otilique. Tu moni bango ba confinement bazo ton abanda, bon côté. Na ba confinement, ah, tu moni bango pendant que biso tozo lela, bango bazo rouler ba carrosse aminène. Ba bosani population, on a au ba voter qui bango, na maïo bango ba prometta qui bango. Na yango to lobi boy. Makambo yo lobi na biso za lokola doléance. To yambi yango maboko a kofongwama. To yebi ke na quartier na biso mukulwa. To za na problème ya mai, to za na problème ya courant. Demande wana to kosala yango na ndeko papi mwenze. Lokola ya za kana mutema wana ya social. Je suis sûr et certain que a kopé sa solution na problème wana. Merci. Maman a pesa ki, pardon maman, na répondre kuna comme ça au tuna motuna. Maman pesa ki question kuna na bosa ni kombo? Maman. Yeah. Voilà. D'accord. Maman la maman tuna ki question. Alors est-ce que réunion oyo? Et ko zala kaka le londe to sangani bo etote. Té. Na sima étape ya ba question oyo. Tozo passer une étape mususu. Na anticipant déjà étape wana zanine. Étape wana za étape o toza koyé a na base o pour na ko investir base mobimba. Eli ko loba ke ba chef oyo ya quartier oyo mukulwa. C'est vrai. Biso to ko za peut-être tout le temps te. Maintenant bango pour bando sala ba réunion pour banda ko solo la pour banda ko planifier makambu na lolenge wana ne makambu ko salima. Nakanisi réponse à quoi copé ça na mutu na wana yango wana. Il est vrai que na ilo biso le toye ne kiri na une équipe oyo. Tu es capable de planifier terrain de na lobaki ndeko papier moko akoya kala mingi te. Ye moko akoya sur terrain. Sûrement peut-être aux ana salle mususu, hein? Vu votre bon ça la PBD. Donc, ils allaient le romo à bongo. Na mo le quoi maman te mola musa pikuna question maman. Je suis comme maman Wedou, na vrai na saba nuna nef. Question la ngeza bu. Tolembi botia ki so ba policier po ba zali ti ba garde na biso. Ba policier ba komi ko nyoko la bana na biso ni bali, ba komi ko nyoko la biso moyi bana ba zala tranquille. Ezati wane za diver na yim sibino bo ke ni siko ko lo bana bango ba ta do ba uta wapi kaka na kache mu. Ba uta ba do ba komi ni do ba partout. Maman, c'est vrai, Bakar Tirozala. Volume, papa. Bakar Tirozala, pour la motonion, soit un membre, il y a philosophie à la volonté du peuple. Parce que, tu as un peu de temps, mais tu as un peu de ensemble. Tu as un peu de la volonté du peuple, et tu as une adhésion à yo. Tu as fiche Kozala. Tu as fiche pour adhérer ensemble. Et tu as un sûrement, tu as un photo passeport na yo pesi yo sera to rozana poto e bananyo azana biso nanyo azana biso te donc vous allez assurer certain e ko sala mana lo lenge wana to ko tambo la peto tambo li déjà ba quartier misika miki biike pona ko tia ba structure to zara ki na quartier ba oba to e a wana mukulwa to zara ki na partie quartier pila to ko tambo na ba quartier belé louis ko tia ba base na biso pour que bandeko ba rozala lokola ba responsable sona ko koloba ba ngonde ba kokamba quartier oyo mobimba eli koloba ke soki pose a adhesion zali oli okota na ensemble oli okota na volonté du peuple okoleka par le canal ya bandeko wana kokuta na bango to pe de doléances mususu ezali problème ezana quartier. Boko koleka patrichement ya bande koana ba ko faire parvenir biso message wana bozala na yango si yango toye
toi investir bango toujours dans cadre il y a leadership collectif au moni le longa na ye parce qu'un de copapi na motema na ya ko fongwama atali bolenge na ngate alibi kende tele mali boso ba mama sala nini lobela bango évangéliser te ya bango mate ya volonté du peuple te ya bango mate ya ensemble pour la république ya ndeko moïse katumbi chap yango nga na ye lobi lobi ekozala pe yo mama na ngai ekozala pe yo ndeko elenge mwasi to ndeko elenge mobali oyo po kotambola okende bisika misusu koloba te bino pe bo adhere na ensemble bino pe bo adhere na volonté du peuple voilà un peu l'essence, il y a rendez-vous à l'élo. Nabino Carnaval Oh Bobenga Stéphane Ye pas le Kaliboso Est-ce que Bozo et Babango Vous reconnaître Bango Bana Nabino Yango Anna Nakombo Yandeko Papi Pe Nakombo Yandeko Moïse Katumbi Chapwe Tozo baptisé Bango Lelo Loco la évangélisateur, il y a ensemble pour la République. Bon monter. Le nom, nous avons baptisé Bango. Nous avons consacré Bango. Loco la évangélisateur, il y a la volonté du peuple et de Copapi Mwenze. Bon monter. Nous avons baptisé Bino. Milolo,
na kanisi ete na lopoto lokola balobaka oye bandaka malamu esuka rape malamu oye bandaka malamu esuka rape malamu bana na bino yeyo bango nde evangelizateur na bino awa boyoka bango bango nde bakokamba volonté du peuple bakotambusa ensemble pour la république ya ndeko Moïse Katumbi Tshakwe na quartier Mukulwa na makambo nyonso oyo esengeli bomona bango badoléance mosusu bopesa bango bozala sire certain ke kokoma na matoyo ya ndeko Papi Mwenze na kanisi oyo tozalaki nango ya koloba na mokolo lelo yango wana bango.